Salut tout le monde. Bonsoir, bonjour, partout tozali. Toza bien. Voilà. La midi est longue, bonsoir. La midi. Bonsoir. Lelo naza awa. En tout cas, vous partagez. Plat midi, partagez direct nanga. Naza awa. Mpona kosolola mwa moke par rapport ya libala ya mwana na ngai. Batterie na ngai ekokata, mais nakosala mwa un peu rapide parce que naza na bureau, nabosani chargeur na ndako. Zela natuna nanu soki batterie ezali e chargeur ezali awa. Chérie Théo, s'il te plaît, ozwela nga chargeur epai yaya sa noki parce que awa ekata, naza na direct, nabosani yanga na ndako, naza na mosala komela te. Raïssa Mayala, je t'aime aussi. Partagez direct parce que bomoni direct ya lelo na ye na bafleur ba bamakasi ya kokauka na makasi oyo ya vert. Yasmine Makamenga, sali madame, eza nini na Renate? Vraiment, batika ye. Voilà, yango na ye. En tout cas, bopartage, botia bacœur. Na ye en tant qu'une mère mpona mwana na nga Renate Ifoku. Bato babengi ngai ebele parce que eza na bato ebele bayebaki te, bayebaka te ke nga nde nazalaka mama ya Renate. Chérie, est-ce que je peux avoir le chargeur? Pesanga alors, parce que là c'est compliqué. Bato ebele bayebaka te. David Mavungu, moi aussi je t'aime. Bato baye kodécouvrir yango l'heure nakei civil, fête ya dot, voilà, ya babenga yango nini, coutumier, voilà. Yango na bato ebele baye kodécouvrir que non, c'est ma fille. Donc c'est vraiment ma fille, voilà. Ah, bakoma bato mosusu namoni te. Luciana, je t'aime aussi. Pour partager parce que ezali vraiment mpona mwana na ngai Ifoku Renate. Bato bakomeli nga tellement ebele depuis badécouvrir ke bo excuse nga na mosala aluka allonge, rallonge, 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 rallonge na matisa yango awa. Excusez, tonatia, voilà. Bato ebele baye koyebaka c'est moi sa mère. E bato bakomeli nga tellement ebele, bato bakomeli ngai ebele, je sais pas. Ah, mais ah, on dirait chargera te, hein, na allonge oyo. Bato babengi nga tellement ebele, on dirait chargera te, hein? Awa na machine, tielanga, kotielanga. Bato ebele vraiment, bopartager vraiment direct. Esther, je t'aime aussi. Nazoyeba nde naosala code nango te. E Nzambe, naosala nini? Zwela ngai. En tout cas, bo excuse nga, nazwa power na charger parce que là ekokata. Bo excuse nga vraiment, j'arrive. Brancher nga s'il te plaît kuna et puis natia oyo allonge eza wana na deuxième allonge. Bo excuse nga, nasala mosala, nabosanaki kocharge téléphone. Tala, nauti kozwa oyo na bureau ya manager na nga pour que na essaye, parce que na machine ezosenga nga code. Je sais même pas soki esimbi, hein? Voilà, bato ebele bazobenga, bazotuna, bato ebele baza koexpliquer ngai, motu na moto azoya na histoire na ye. Mais nalingi nayebisa d'abord bato nyonso bopartager, hein? Excusez-moi vraiment, mes amours, je vous aime tellement beaucoup. Partagez pour moi, partagez vraiment parce que c'est pour notre enfant. Bopartage, bopartage, bomettre bacœur pour que ekata te. Boexcuse nga vraiment, mes amours, bomettre bacœur. Valéria, mbote na yo, mama. Voilà, d'abord bolingo ezalaka likambo ya bato mibale. Libala. Sarah Magwema, ah, partagez. Elle, Sarah Magwema, partagez. Beckham, partagez. Bon, partagez, bon, mettre bacœur. Donc libala, bon, excusez nga parce que, ah, papa Bonnet Israël, papa Guillaume, namoni yo vraiment, na salue présence na yo. Bo mettre nini, naza direct. Bazo bakomobenga ngai, bobenga nga te, naza na direct. Mapele pao, eh, Nzambe, yo te, yo okata kutu na sisi mamu na oloba te. Donc libala ezalaka lisolo ya bato mibale. Libala, bato mibale nde bayokanaka, bato mibale, bato misato te. Eza bato mibale bayokani mpo basala histoire na bango. Bato mibale bayokani mpo basala histoire na bango. Le mariage, ce n'est pas 8 personnes, 40 personnes, non. Le mariage, c'est pour deux personnes. Ntango bato mibale bayokani mpo babalana, basali acte ya liboso ya kokende na famille mpona kotika dot, elingi koloba bato wana balingani. Gaël Charlie, Gaël Charlie Lisanga, sali. En tout cas, vous partagez, vous partagez. Nazoya korépondre bandeko wana bakomeli nga tellement ebele, bapele eleki mosusu na oyamba su te. Yango nazolinga korépondre bandeko wana na bandeko mosusu bacomprendre. Bato bayebisi nga: no, mama Elise, ndenge nini mobali ya Ifoku aye te na civil? Tomoni ye te, asigne te. Na poto ezalaka bongo te, seke na mwasi wana badivorsa te, boye na boye. Malgré bamoni makambo ebimi kuna, mwasi wana ndenge abandaki makambo ne ye moko asukisi yango, mais bazokontinue kaka koloba. Yango naye korépondre bango boye: mobali ya Renate aza moto ya poto ya kala, ayebi poto, ayebi ndenge mundele alingaka, ayebi ndenge bayebisi nga epa ndeko mosusu nauti kosola na ye. Napesi ye mbote place azali, ndeko ya mwasi nauti kosola ne tout à l'heure avant nasala direct. Napesi ye vraiment bagros bisous na ye place azali. Eza na bandeko mosusu balobi que non, mundele alingaka preuve, amona. Mais ntango bango mibale bayokanaki mpo basala couple na bango, est ce que mobali wana ayebaki te ke mundele alingaka bapreuve? Est ce que bango mibale bayebaki te ke ndenge eza boye, mundele alingaka bapreuve? Bayebaki yango te? Ntango mobali aye te, bango mibale bayebaki te ke mobali aye te? Bayebaki. C'est-à-dire eza histoire na bango, eza écriture na bango, basepeli kokoma histoire na bango bongo. Et pourquoi kotia bango mal à l'aise? En tout cas, Bernice Malaba, bo excuse nga, nasisa koloba comme ça, tokosolola vraiment. Nasilisa parce que naozwa vraiment temps, naozwa temps ebele te. Naa na bureau, naa na mosala, makambo kosala eza vraiment ebele, mais nalingi na répondre d'abord bato. Eza histoire na bango basali, eza histoire na bango, bango moko bayebi le pourquoi basali bongo. Alors totika kotia bango mal à l'aise, totika kotia bango mal à l'aise. Mwasi abimi, mwasi abimi te, mwasi oyo abimi aza te. Mwasi wana azalaki mwasi, je la respecte beaucoup e aza mama ya bana na biso. Ngai bana wana baza bakoko na nga, parce que il faut ko abali papa na bango, il faut ko aza mama na bango. Tokorespecte mwasi wana makasi, torespecte ye. Mais ye moko bandaki histoire na ye, du coup ye moko asilisi yango. Elle ne savait pas ke bakotrike ye par rapport ya message ya direct na réseaux sociaux. Esalemi oyo esalemi, eye oyo eye, mais ce n'est pas quand même eloko tokotikala kaka na sujet wana juste pour mettre bato ba mal à l'aise, juste pour mettre bato mal à l'aise. Arrêtons avec ces choses là arrêtons quand même, hein? Arrêtons. Bakomi histoire na bango, donc il fallait kaka mundele moko abanda ndenge ezalaka, celui qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo, totia Diego Kao. Il fallait kaka mutu abandi na mairie mobala ye te, il fallait ezala Marie Florence moko boye autaka côté ya ba France kuna ou bien côté soki ya Ukraine nde fallait abanda mobala ya na commune te. Nanu tomona te mobala ye na commune te. Elise, ata yo moko, nanu tomona te. Eloko nini bino bomona te? Mpo ye akomi histoire na ye bongo, ye alingaki ezala bongo. Et puis de toutes les façons aza star, c'est une star, akoki kokoma histoire na ye ndenge alingi, akoki koyokana, parce que eza bango mibale na mobali na ye nde bayokani ke non, maman, je ne serai pas là, nakosala bo, nakosala bo. Ok mon amour, non chérie, je trouve que koya na yo te parce que tokosala bo. C'est leur vie, c'est leur histoire, écriture eza ya bango. Arrêtons de faire ça, ça fait mal. Bomoni ke nga nazalaka vraiment moto ya babuzz te, naka moto ya kolobaloba te, mais ça me touche parce que c'est ma fille, ça me touche parce que c'est ma fille. Et nazwi baappel tellement ebele mpo na yango. Partagez mes amours, partagez, partagez, parce que c'est pour notre enfant. Partagez vraiment, partagez, partagez. To partager direct oyo eza mpona mwana na biso. Bomettre balike pour ke kata te, bomettre balike vraiment, s'il vous plaît. Ah, botia bacœur, botia balike, bopartager, parce que c'est pour notre enfant. Ozomona, botika kotia mwana mal à l'aise pamba. Eloko kutu biso tokosala ezali topambola Nzambe, topambola Nzambe ke baartiste na biso bazobala, topambola Nzambe ke baartiste na biso bazobala, au lieu tozalaka wana biso nde toza kaka wana. Et puis soki otali yango bien, bato bazolobela yango ebele ezaka bana basi, mpo bapelonga nazwi awa lelo, kobanda lobi na butu ti lelo nde naza liboso awa na bureau na ngai na bamessage nakolakisa bino. Nayebisi bino, eza kaka bana basi, les femmes, bana basi. Basi batongaka mboka te nde nini ndenge balobaka? Me ngai naloba basi batongaka mboka, basi bakotonga mboka, parce que biso nde toza badonneur de vie, biso topesaka vie, biso nde tovandisaka mwana 9 mwana libumu, biso nde tobotaka, biso nde topesaka bana mayele. Badonneur de leçon eza biso, biso nde tomemaka bana na classe. Oyo Arlette Elizabeth olobi: mama, botika biso tovanda, libala ezanga mobali, ezanga foto ya mobali. Mais sikoyo mama, yo oyo oza na besoin ya libala na foto ya mobali, est-ce neti nga boye nakotuna foto ya libala na yo to ya mobali na yo? Moye natuna eza te. Mpo na nini botia atia foto ya mobali na ye? Parce que eza vie na ye, eza histoire na ye. Et puis oza mwana mwasi, toujours le femme. Donc bana basi kaka nde baza kocombattre bana basi, ce n'est pas gentil. Mais oyo nga naza heureuse parce que il faut ko abali libala na ye normalement, abali libala na ye eza vraiment honorifique, abali libala na ye eza na bavaleur ebele. Tolie mbongo ya libala, toza na tranquillité. Eza foto te nde ebalaka motu, foto te nde ebalaka motu. Combien de mabala oyo babala na couple lelo, mobali awa, mwasi awa, basimbani loboko boye, lobi divorce? Lobi divorce. Mais bango babalani, eza histoire na bango. Donc so na ye awa na ye juste koyebisa bandeko oyo baza kose poser baquestion ke foto ezanga, libala ezanga mobali, libala ezanga boye boye na boye, bozolekisa aire pamba. Ole bokende koluka mbongo, bozolekisa aire pamba. Ole boya bobeta DV loterie mpo bino mpe bozwa chance ya kokende États-Unis ndenge mwana nga azokende, hein? Boluka temps ya kobeta DV loterie olia kovandela makambo ya Renate. Nalingaka bino mingi, yango nazoyebisa bino ke tosokipaka nanu na makambo na biso moko avant kosokipe na makambo ya baninga. Ah, alobi même quand tu es fâché, tu es toujours belle. Franchement, bino, hein. Donc tosokipaka nano na ya biso. Omoni, soki tozozwaka temps na makambo ya bavie ya baninga, moyen vie na biso eprospérer ekozala te. Emilio, ndeko mamni, ozokoma, c'est pas vrai. Tobwakela bato bafleurs. Yango bomoni na ye lelo na direct, eza na matiti ya kokauka, eza na lokasa ya kokauka, eza mpe na lokasa oyo eza na bomoi. Tozalaka lokola lokasa ya bomoi, tozala lokola lokasa ya kokauka te. Soki omoni ndeko akauki, aza lokasa ya kokauka, sunga ye, bwakela ye mai, bwakela ye mai mpo ye mpe azwa bomoi. Ke soki omoni ndeko na aza na lokasa na ye ya mobesu ya kitoko, ozolinga otiango bamoi, otiango bamoto mpo akauka. Nanu namona te mariage civil ezanga mobali. Monique Belele Balele, c'est normal, eza histoire na bango. Nous, on n'a pas besoin que yo omona omona eloko oyo osomona avant. Toza nango besoin te, toza nango besoin te ke non, yo il faut mona eloko oyo osomona avant. Pourquoi kaka yo faut mona oyo osomona avant? Mpo osi omona déjà, omona déjà bato na civil, mwasi na mobali, osi omona. Sikoyo olingi omonaka eloko oyo omona wana nde biso mpe tomona ndenge yo omonaka? Non, nous, on peut pas voir comme toi tu vois. Mutu na mutu aza na misu na ye, mutu na mutu aza na eloko na ye. Vraiment, na ye komekola koyebisa bandeko wana, naye kopekisa na nga bino teke boti koloba, mais naye koyebisa bino, au lieu ya kozwa temps, au lieu ya kozwa temps ya kozwaka temps ya kolobelaka bavie ya bato, tozwaka au moins temps ya kosalaka makambo na biso, tozwaka au moins temps ya koyeba. Mpe soki otali, bato ebele baoloba mambo ya libala efoku, eyaka bafemme seule. Bato ebele baloba mambo ya libala efoku, eyaka baoyo badivorça. Bato ebele. Donc pourquoi tout bahaine wana? Pourquoi tozocréaka bahaine pro max? Pourquoi? Soki otali bien, eza peut-être bafille oyo nano babali te. Mais ndeko, soki nano obali te, olokota makambo ya bato, okomaka na bafaux compte, ofingaka, osala boye, sambela Nzambe apesa mobali na yo ndenge mwana ngai foko azwi mobali na ye. Bopartage, vraiment, partage, partage, partage direct, s'il vous plaît, hein? Elle a fait l'essentiel. Oyo asali eza essentiel. Abali, tole mbongo, tobini, nalati liputa na ngai ya bomama, ayelinga bouteille na ngai ya masanga awa, ayela ye ngango ntina bureau awa. C'est ça l'honneur. E Nzambe azwi lokumu, libota esepeli, toarrose masanga na mabele, bakoko basepeli. Eza juste conseil nazopesa biso nyonso. Au lieu tozwaka makambo ya bato, toprenaka yango en charge, parce que nous les Congolais, on sait kozwa likambo ya bato en charge. Donc likambo ya motu, yo os'en charge nango, oprendre likambo ya bato en charge. En même temps, likambo no moko okoko prendre yango en charge te. Comment yo ozoprendre likambo ya moninga en charge, ya yo moko okoko prendre yango en charge te? Il faut quoi? Aza très bien, arula na bajeep minene, mobali ne avandisa ye bien, et puis abali ye likolo nango ndenge balobaka. Mais biso tozwaka temps ya kotondisela nga telefone na bamessage, na baappel. Pardon, j'ai d'autres choses à faire, j'ai d'autres choses à faire, bandeko na ngai. Parce que omoni ndenge biso Congolais tozalaka, soki obengi Elise, Elise ayambi yo te, okoloba Elise azalaka orgueilleuse, ayambaka bato te. Okomi bamessage ya milai milai, na répondre yo te. Elise bakomelaka, arépondaka te. Ntango mosusu yo oloba ye mabe mpo na mwana nga, nga moyen na répondre eza te. Comme mpe nazalaka impoli te, moyen na répondre oyo mabe eza te. Carrément okoya na se ya commentaire nango, olobi orépondaka bato te, obosani message otindaki na réponse ekokani te. Vraiment, botika bato basali histoire na bango, bakomi histoire ya vie na bango. Le mariage, c'est pour deux personnes et non pour tierce personne. C'est juste pour deux personnes. Tobwakelanaka bafleurs, tolingaka te baninga bakauka, baninga bakóma lokola lokasi ya kokauka. So omoni ndeko no congolais azokauka boye, sopela ye mai, pakola ye mafuta mpo angenga. Eno so omoni ndeko no congolais azobimisa mwa mafuta na ya kitoko, yo ozolinga okausa mafuta wana mpo akufa. Pourquoi tosungana na liwa? Et puis aza artiste na bino, bolingake mingi, asepelisaka bino, abali. Que ça soit le problème, bino faut bo apaiser makambo. Et gloire à Dieu, ils sont là. Kaka ndenge ndeko mama abandaki masolo na ye, ndenge kaka ndeko mama ye moko asilisi makambo na ye. Poso ezalaki bongo, tenge engaki ezala nde ya koyinda awa. Botika ye avanda. Félicitations encore une fois, ma fille Foukou. Félicitations à toi, ma chérie. Félicitations. Va de l'avant, avance. Kende bota bana. Yela biso bakoko. Obakisa likolo ba oyo bazalaki. Ata soki omoni kokobakisa no te, okobota no te, ovandi mpo toa deja na bana kuna, bana bazali kote oyo, toa na bana, tosangisi bango, tovandi na kimia. E nazopambola Nzambe parce que mwana na ngai Foko azopaniquer te. Soki na ye lelo, na ye juste korépondre bandeko bazokomela nga, baoyo bazobenga nga, yango nazorépondre bango bamessage. Naza au moins na plus soki de combien de messages oyo bakomeli nga, mosusu natangi te. C'est parce que nayebaka nde te ndenge basalaka capture ya kosala na baminiature et tout, nayebaka te. Sinon nde na nga elingaki envahir awa nyonso tout. Donc document na bango, mobali, mwasi na mobali baza na document, baza sur le papier. Nani yango, mobali nini yango na sa moyo avandaka na Poto, andimi atindaka mbongo na ye ebele bongo, oyo eza sur le papier te? Renate kitoko ndenge mwana nga aza wana, kitoko aza nango na ebele ya bassin, aza nango na elonga. Vraiment, bo excuse, direct ezokata, baappel ezokota awa ebele tellement. Bo excuse vraiment, baappel ezokota vraiment ebele. Donc voilà, baappel ezokota tellement ebele, euti okota su tout à l'heure awa, ekati biso directement. Et puis nalingi nasukisa wana ya kolobaki, omoni eloko eza na kati awa, enveloppe yango oyo ndenge eza awa, enveloppe eza yanga, bakomi Mama Elise. Siko enveloppe na nga oyo, biloko eza na kati, est ce que bomoni yango? Boyebi soki eza mbongo, soki eza balettre, so eza nini? Siko eloko ekamwisa nga ezali ke pourquoi totanga mokanda na kati ya enveloppe? Boyeme live vraiment, boyeme, bolike, parce que là ça coupe et puis voilà, et ça me fait tellement mal ya komona ke tosunganaka te, me tolingaka moninga kwea na libulu mpo tobeta lisolo. Tosunganaka te, me tolingaka kaka kokweyisa moninga na libulu. Pourquoi? Eloko eza na kati ya enveloppe, otangi yango comment? Lettre eza na kati ya, otangi yango ndeni? Otangi lettre yango comment? D'abord otangi yango nde nini? Bango mibale bacréer histoire na bango, bango mibale, mais yo ozoya koexpliquer nga mpo ozolinga ofaire convaincre nga ke non, ezalaka bongo te. Nini yango ezalaka bongo te? Bango mibale ntango basali libala na bango, bayebaki te ke ezalaka bongo te. Bango mibale ntango basali couple na bango, nde basalaki ti bakóma na niveau ya libala, parce que le mariage, ça se prépare. Eza eloko moko ese préparaka spirituellement, physiquement, financièrement, matériellement. Eza eloko moko ya balali lelo balamuki te babalani. Donc eza eloko bapréparaki yango. Alors olia koswisaka nga matoi, koswisaka nga matoi, ce n'est pas bien. Babalani, aza heureuse, mwana nga aza vraiment heureuse. Kutu nde nayesala direct oyo, nayebisi mpe ye te, natuni ye te, tellement baappel eleki makasi, naboyi na stresse ye, naboyi naloba ne mama tala baoloba boye, tala baoloba boye. Yango nga moko, en tant qu'une mère, naye koloba tozala na motema bomama, tolinganaka. Renate, c'est une petite fille, aza mwana mokie, aza bébé. Ntango bébé abali bongo, au lieu tofrustrer ye, topesa ye bapasi, tobanda osala boye, oyo eza important to encourage ye. Et puis natuna nanu, pourquoi kaka moto ya théâtre soki abali, voice moko boye fo eya kaka? Abali mobali na nga, ezalaka nini o? Bo excuse nga vraiment lelo, eh. Naye kofinga mutu te, naye kokondane mutu te, naye kaka kotuna baquestion, nakopesa baréponse na baquestion bandeko bazotuna na bo bazotungisa ngai. Ezalaka nini? D'abord bopartage direct, bomettre balike, bopartage pour que ekata na su te. Nayebi te direct na nga so ezosalema nini, je sais pas. Ezalaka nini? Moto théâtre soki abali, eshokaka nga, eh? Eshokaka nga vraiment. Oyoka kaka ndeko moko abalaki kuna, omonaka mwasi moko babimi na réseaux sociaux. Omona kaka mbala moko ndeko moko abali kuna na théâtre. Siko biso baartiste na bino, soki tozobala te, kaka bino motu bokofinga biso ke babalaka te. Mais tobali, olie bobetela biso maboko, bozoyela biso lisusu bapréjugé na bapréjugé. Ezalaka nini kasi? Ezalaka vraiment nini? Ezalaka nini yango? Jalousie. Chanel alobi eza jalousie, mais ata jalousie yango, eh? Ata jalousie yango vraiment ya modèle nini wana? Ezalaka nini? Nayokaka kanda. Navandaka jour moko boye, o oh, mama Kingandi abali, mbanda na ye abimeli. Donc bino bambanda bozelaka kaka moto asali dot civile, babi nini, prédot esalemi, civile esalemi, dot esalemi, civile esalemi. Bo excuse nga lingala, soki naza un peu stressé, lingala ebungaka. Ti ekomi kaka moto alati robe, mbanda obimeli. Sikoyo natuna, bozalaka na préparatoire? Ezalaka préparation? Oyo sikoyo naoloba nano au nom de tous les comédiens ou toutes les comédiennes oyo babala, babimela bango. Bozalaka na préparatoire ou préparatif ya baprogramme ya koya kobebisa makambo, ou bien ezalaka ndenge nini? Pourquoi pas boarrangeaka kasi na mibali yango avant mobali akende kodoter, soit koprédoter? Nous sommes tous les femmes, toza bana basi biso nyonso. Alors ntongo toza bana basi, tomekola kobatela mabala na biso pour que bamabe, badésagrément ekota te. Madeleine alobi eza motema mabe. En tout cas boza vraiment ebele, moye natangatanga bamessage na bino eza te. Vanessa alobi sérieux vraiment quoi. Chance Wasafi alobi parce que les filles congolaises aiment beaucoup ouvrir leurs jambes à n'importe qui, la jalousie est un poison. Ah oui, ah bon, ça dépend. Yo moko nde oyebi likambo olobi. Jalousie eza mpenza eloko ya malamu mpenza te. Donc eza poison kaka ndenge olobi, hein? Avant ke ezalaka ke abali mobali na nga, abotoli nga mobali, asaleli mobali na nga kisi. Kisi ya libala ezalaka kisi nini? Kisi ya libala ezali respect, ezali komikitisa, ezali korespecte mobali, kolinga mobali, kolakisa mobali kolingaka ye, parce que mobali ya moma azala lokwa mwana moke. Mibali batikalaka kaka babebe na biso. Mais sikoyo na tout ce temps là, ye osali yango te. Nazoloba vraiment lelo au nom ya bacomédienne nyonso oyo batomba victime ya makambo oyo ekweli mwana na nga lelo. Malheureusement, heureusement pour nous, oyo ya biso ka ndenge abandaki, asilisi yango ye moko. Pour ne pas naloba ebele, nakomi oke koshite parce que naza na mosala, naza na bureau a naosala. Ezalaka nini? Ezalaka nini? Bosalaka bongo mpo nini? Donc bozelaka ka makambo ekóma na suka. So ekómi na suka nde bobimi. Mpo na nini bobimaka avant te? Otelemisi papa bana ye, nga mwasi na oye yo, limbisanga mwasi na yo na mabe nasalaki boye na boye na boye, tosuka wana. Mpe papa bana, soki bose comprendre, aoke susu kotya lokolo place mosusu te. Soki papa bana ke kotya lokolo place mosusu, bon, mibali mpe batondaka te, baza na makambo na bango. Mais eza na makambo mosusu, soki esalemi bongo, en tant qu'une femme, eza conseil nazopesa, parce que moi aussi je suis une femme, une mère en plus. Soki omoni mobali akwei na mbeba ya modèle wana, eke oza une vraie femme, eke mobali asali yo mabe, ake kosala bongo, beta mabolongo na se, zongela Nzambe. Koya na réseaux sociaux te. Réseaux sociaux ezalaka tribunal te. Réseaux sociaux kutu eyaka nde kobebisa makambo. Fukama, beta mabolongo. Merci beaucoup. Desangouli, merci beaucoup. Desalobi, je t'aime beaucoup. T'es trop belle, merci. Beta mabolongo na se, belela mobali na yo azongela yo. Gilles alobi kindoki tantine Elise, mais ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Totika kotangaka lettre na kati enveloppe. Mpo nasukisa, ezali boye ke biso tozali bandeko na bino oyo tosopelisaka bino. Soki artiste abali, ekozala malamu bobetela ye maboko. Eno artiste abali, tokoti na makambo mosusu, tokomi koanalyser eloko mosusu, tokomi kopenser eloko mosusu, tokotisi bulu yeke na kati ya makambo olie ya kosepelisa mutu wana. Toza bandeko na bino. Renate abali, aza mwana moke, abali libala na ye. Totika baanalyse sur libala ya Renate par rapport ya bandeko bazobenga nga, bandeko baza kokoma, bandeko baza, c'est vraiment de trop. Topesa bango chance. Bango moko bayebi programme na bango, bango moko bayebi histoire na bango bakomi. Christiana alobi: trop de love pour toi, ma star préférée. Osali bien ndenge olobi. Yebisa baoyo bazotiaka batitre ya mabe mpona vraiment, franchement. Donc tomeka un peu komodérer notre façon ya komarcher e ozala malamu mingi. Botia mwana mal à l'aise. Auti obala, alongi etumba, asisi kolonga etumba, aya lisusu koyoka lisusu kote olia pema, ekoma susu awa boye, kuna boye, kende boye, zonga boye. Et heureusement, c'est une femme forte, parce que ntango nga nayoki likambo wana, nabengi, ayebisi nga: mama, naza bien. Nga kuna oyoka mai ya miso ezokita nga, mais ye azoloba te: mama, naza bien, komitungisa te, naza bien. Nga kuna azoyebisa ke non, soki omoni ke awa eza ya koyinda kuna, benganga kaka te. Mama, naza bien, komitungisa te. Esali nga bien. C'est une femme forte, il faut koencourager bafemme forte lokola barenate Efoko. Merci beaucoup, la star selon mon cœur, je t'aime beaucoup. Merci pour le conseil, merci vraiment. Aimons-nous vivants. Soki tolingani, ekolongola biso eloko nini? Au contraire, soki tozoyinana nde pauvreté ezoya makasi. Ntango ozoyina moninga, pauvreté ezolata yo makasi. Ntango ozoyina moninga, ozokóma aigri makasi. Ekobosana te kokóma motema mabe, kozala aigri, koakizaka bainnocent à chaque fois. Keba na génération na yo, okoya kosala génération ya bato ya bablessure intérieure. Bo excuse nga, lunette ezokitakita, elongi na ngai ekondi mikolo, lunette ekoka su bien te. Ozomona, bokoya kosala bafamille ya bablessure intérieure, tellement ocultive motema mabe, ocultive haine pro max, osangisi nyonso, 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 ekomisi yo aigri. Ntango ozosala génération na yo, osali génération ya bato ya bablessure intérieure. Mboka ebonga nde nini? Ah bon, kombo na ngai ekomi bombe nucléaire, so nucléaire, Satan de pardon, eh. Wana nga te. Nsia vita vita, wana kombo nini opesi ngai? Donc yango wana na zoome boye, mwa elongi emonana ata mwa monene mpo ekondi makasi, eh. Donc c'est ça, merci beaucoup. Vasco de Gama, alobi vraiment, vraiment merci maman, félicitations. Vraiment, propreté à congolais ekoma keto. Vraiment, c'est ça. Moi na umela ebele ebele eza te, tolingana. Botikelanga mwana nga apema. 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 Apema vraiment. Il faut courir na apema, botika ya apema. Ekendeki, ezongaki, akosala ndenge nini? Seke mobali wana aza marié te. Neti ndeko moko abengaki ngai na butu ya nga pe, tellement nayambaka na nga bato, eh. Elise, ezalaka te, ezalaka te vraiment. Ndenge il faut, oh mama, ata yo moko oye mpe na kanda, ozoloba ezalaka te, mobali aza na mairie te. Oh, tomoni ata foto ya mobali te. Boza na posa ya foto, bosala nango nini? Foto bino boza nango posa wana, boza nango posa mpo bosala nango nini? Mpo bango mo balingai foto ezala te, eza histoire na bango, bakomi na bolingo na bango, balingai bongo. Siko bino bolingi basalaka eloko bato nyonso basalaka, eloko kaka bato nyonso basalaka nde biso nyonso fo tosalaka? Non. Moto ya moto aza na préférence na ye, eza goût na bango. Le goût et le couleur, badiscutaka na yango te, eza goût na bango. Naturellement, tu es belle, séduisante, attirante. Merci beaucoup. Comment nani Nsia, merci. Voilà, donc je m'arrête là. Je vous aime tellement beaucoup. Et oui, en tout cas, Marie alobi Renate Foko alongi na ye, alongi, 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 Dieu merci, parce que Nzambe akocontinuaka kaka kolongisa ye, akozalaka molongi à tout moment, akozalaka toujours mutu, akozalaka jamais mokila, akozalaka la tête haute à tout moment. Esika nyonso Renate Foko akokoma, akodomine, akodominaka kaka kaka ndenge nalobaka na ye avant banda théâtre, avant bima na miso ya bato. Déjà nasi nalobaka na ye ke okodomine, okorégner, okosala succès na mboka oyo. Arappelaka nga yango kutu à tout moment e yango esalema e akocontinue kaka kodomine. Aza na race de vainqueur, c'est une lionne, c'est une lionne, Renate wana. Alors totika biloko wana, tolingana, tolingana, totika kotangaka lettre ya bato na kati ya enveloppe, ce n'est pas bien. Libala eza ya bango, bango moko bayebi makambo na bango, bango moko bakomi histoire na bango, bango moko bayebi. Ezali biso te, etali bino te. Totikela bango, photo ou pas photo, etali mutu te, etali bango moko, bakolo histoire na bango bakomi. C'est leur vie. L'union, ce n'est pas bato 1000, 5, 200, 300. Couple, c'est deux personnes. Comme bango mibale nde bazalaki esika moko, bayokani bongo, totikela bango, topesa bango chance, topambola bango, topambola bango, totika kokausanako, tozala bien. Vraiment, je vous aime tellement beaucoup. Nakanisi bandeko nyonso bakomelai nga na baoyo bazokonte kobenga nga, réponse yango natia yango na réseaux sociaux mpo na mwana nga Renate. Ma fille Renate, je t'aime tellement beaucoup. Allez, avance, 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 la star. Même les États-Unis, star jusqu'à la mort, quoi. Allez, bisous à vous, mes amours. Na continue kosala mosala. Eh, Bobo, il le faut. Merci. Bobo, il le faut bien parler, maman sociale. Merci. Tu es la meilleure maman. Merci beaucoup. En tout cas, je vous aime beaucoup et botika mwana nga pe bana kimia, hein, asepela libala na ye, amela champagne na ye na motema akokita, aroule na jeep na ye na kimia, avanda na ndako na ye na esengo, parce que eza ya ye. Eloko eza te kuna. Libala ekufa kala, ekufa kala ya kala. Wana aza ya biso. Chaque chose à son temps. La reine Esther, eza na reine moko azalaka, komona ezalaka reine Vashi. E Vashi wana arataka libala na ye, Ester ayaka koremplace. Eza na Bible, ebanda na Bible, parce que nakolongwa te sans que napesa lisese moko na kati ya Bible. Reine Vashi arata mariage na ye na roi e Ester ayaki korécupérer roi mpe avandaki. Histoire na ye etikala na Bible ti lelo totangaka Ester, oh, Ester chapitre boye, verset boye ezalaka. Sikoyo na minute oyo tootanga sikoyo Renate Ifoku chapitre 1 verset 1 jusqu'à boye, eza bongo. Donc Renate Ifoku chapitre boye, donc na minute oyo toza na histoire selon Renate, hein? Donc selon bongo nde eza ye, ye nde reine oyo atikali wana, oyo histoire na ye etikali mpo na libela. Allez, je vous aime beaucoup, je vous embrasse, hein? Là, c'est Eli Saloum, hein? Saloum Munengila. Donc voilà, naoloba mpo na mwana na ngai avec beaucoup, beaucoup, beaucoup d'amour. Et je vous aime aussi, mes abonnés, mes amours, mes amis. Mouah.